Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali Wabino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo pour la retrouver ngai na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste votre bêta Tindika TV pour cause d'informations ezali précises, réelles na Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Bonjour chers internautes, bonjour Nabino Baïdon sur le message qu'on a sur le site Nabino Tindika Télévision. Merci pour la fidélité, pour continuer à collaborer avec Nabiso, pour continuer qu'on a toujours branché dans le site Nabino Internet, il y a Tindika Télévision pour qu'on a jamais décidé. L'autre aussi qu'on quitte sur terrain, l'autre message toujours qu'on quitte pour nous les informations, bah news ESO c'est passé précisément dans la capitale Nabiso à na Kinshasa. L'autre aussi à précisément dans Lemba, na Pont et Kaboli, Ngaba na Lemba, Pont ici là au Kabwana. Jusqu'à là aussi qu'on commence sur terrain, aussi qu'on constater que misala moko te sil ko ça jusqu'à ce moment et puis population bazali kolela vis-à-vis ya difficulté ya nzela pona koleka donc tokoyoka mela ba passager o bazali tout près ya nzinga ya esika oyo po ba pesa mela biso problème na bango to ba besoin na bango o bazala ngo posa pona chef de l'état ça na bango to zali awa nande ko moko awa to kosola na bonjour papa. Oui bonjour maman. Sangoni papa. Sango zate ka ya mabende ngozo mona. Donc, depuis quand bon, depuis le bébé, ça fait maintenant ce qui n'a pas de date, mais je crois qu'il déjà, 3 mois ou 4 mois. 4 mois déjà, je crois, qu'il est à peu près. Depuis pour le Bukanaki, il fallait jusque là, solution dans la condition de la talent de donc donc ya moi passe aussi comment on a soda bazali ko boya ba kota avant ko kote faut pesa mbongo pour les kana moi pont na libende. Bon normalement nzela o esika bakangi wana ezali principal o uti Lemba et kati Ngaba ti commune wana ezaki ex commune akala donc déjà principal normalement ezala ki nzela o ekoka ko zo ba temps 18 alors tout le monde qui l'État y est, soda baye, ceux qui militaire génie, il paraît que on peut bazali ba bongisara ba pont, banzela tout ça. Alors, bayaki awa pona ko d'ailleurs d'abord président l'école déjà, tant l'équipe passage naé et puis ati a lobby qui a assuré population ya koto ke bakoya ko bongisa nzela et puis tout le monde bangé tout ça donc va qui ne sengo makasi et maintenant nzela ngo kaka katani ka boye et là tozo sibir a wezali ke même ata et pas ya mundele ezala boete mboka na biso na yebite so to ko loba ndenge nini po bato ba comprendre bato passer ya bato ba maladie mususu bango bazo loba ba maladie tout ça mais yango tozo vivre ngo papa yo mozo ba image o mona ke non bazo loba kaka pamba o boye na boye ko kanga ka bato na banda ku misale zate bato ba vanda kaka mais tala ba salité za bazo sa ba penser na ngote pona olongola donc e comme biso difficulté maman na oyebisa yo pona okati safu ozana mbongo. Alors, pas mon à la bongote, ce qu'on a bon là, ça n'a rien à voir avec la population. Donc, le problème est que non, il faut dévier au salanzela, mon gobo oyo, bato amakolo bakoki koleka, ba passager ba leka na bango po bino bozo sa na bino nzela, mais et pas na biso ezate. Donc, nzela nyo c'est allé fermer. Donc, nzela nyo c'est allé fermer avant o leka sika o batie barrière, il faut payer ça bon beta calcul au bima ki oza mbongo na noté, o payer ça 200 OK, o payer 500 zongi ozomi, yebsanga panda autant de mois au bango basali ba bénéficier combien peuple azuni zomona donc toza vraiment na difficulté banda ko nyoso zomona nzinga o ezalaki ba banda ko nyoso ezalaki nzinga ezalaki ba maison commerciale lelo eza ko kangama zomona izo sala tete la ndenge za do distance ko ban obimaki oza mbongo nanu te opesa 200 OK opesi 500 zongi ozomi yebsanga panda autant de mois au bango basali ba bénéficier combien peuple azuni zomona donc toza vraiment na difficulté banda ko nyoso zomona nzinga o ezalaki banda ko nyoso ezalaki nzinga ezalaki ba maison commerciale lelo eza ko kangama zomona izo sala tete la ndenge za do distance ko banda Lemba ti quelque part na Ngaba awa ba maison nyoso sala asute mais bato wana ba futela bandaku baza na bana bango baza ba responsable et puis voilà ba malamu. OK. Merci papa. Okay. De Rombal Tomonio a précisément na pont ya Lemba tokozo a vu na par rapport na Ngaba. Merci maman pour la parole banini.
Tu bah il s'est vu pan haut et s'il en a 3 mois. Babanda ko banda na 11 mois. Ti janvier ba sala ke logoté. Ti siko pe to ke ba sala logoté. Le malanga ba et le se va biso pan haut. Siko ti siko ba sala logoté to ba te to sala ndeni. Ba sala biso mapa mabaya yo mozomona. Anya se bukan. Se to komoni. Mbule betité et logoté. Togomo le kana mayo la microbe aba tela biso corona mba lamba malaria nyoso to sala o yango kombo bimisa bato ba kanga ba mwa ba sala nini grâce ka malaria o yango de sengi chef de l'état a kipé le kamna biso ponga ba pe la commune kata kin lemba pe la be commune kata kin ba kota le kamna biso ba aider biso ba tongela biso pa o e daga biso na nzela nyoso o malobana langna posa na sala ola kuna ba bi plan le ke fombo pona kuna poto le ke fombongo mbongo ngope la pe civil mutase ngate ela soda nde mutase ngambongo wana mba soda la asa msala leta batika bango bakengela po aye debiso mona cho to leka bango bakombo senga mbongo mo ngai so na za mbongo te na nyata kalam na ebité yango lelo vraiment de décider to lo ba mokonza leta ayo kabiso akokisa pe posa na biso poto abana na corona ba yeli biso na corona ti so to yeba ta kamote na hôpital mo minene nyoso ana tana TV to tika lo mona kamote mana ba Italie ba la biso batu ba kufa ba la biso Chine de batu ba kufa mais ana Congo eloko mote to uto mona scène to de la mokonza mboka loba parmi penda oyo kabiso ate la biso même comme na biso na notre. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour maman. Sangoni. Sangoza mabe awa. Place oyo eza pomoko fu basala ngo urgent balaka biso. Vous allez précisément wapi? Toza na to na commune ngaba na ngamu beza lemba. Po oyo yango de réunir ngaba na lemba. Kabwana ki. Oui kabwana ki. To mona i premier jour président yaka la kabiso kete et si là dans 2 mois. Imagine toi moi pour mukibe président deux fois. Président de la République a 2 fois pour simba teti siko. Finalement to suka neti wapi. Place ba senga mbongo place pour to kasa na tio wana za ba soda te ba soda kuta itio wana. Ba iba kuti tio wana ba ko s'imposer na biso avant le ka faut peut ngo 200 pour le ka. En tant que ba kuta gango. Ba zo biso mezi moko za urgent basa ba sote mito za urgent te ba to ngo bisa mbongo. Mais pour ozo ka bo de komi pour ba to ngo na ba moko esila ba liko to ngo te. Ba zo biso solution. Solution avant et comme sopeneni ba maladi maladi ba corona to mona ngote to yo kaka oh pom ke bo misa mbongo ka so pombe de mbongo misa mbongo place ni na ngwezo za ala sa ba be compétent na e so ka za président sa ba be compétent na e na ki 2 fois am sa ka mbongo place ça pon oh. Merci maman. Merci. Yaka maman yaka. Chako yaka na osumepe maman na mo eloigné. Bonjour maman. Bonjour Yaya. Sangoni. Toza bien. Vraiment tozo regretter pour na pont oyo. Tala na lolenge bato bazo katisa na pont netu mutazo nanger na fleuve. Dans na degré ya ba salité ya boye. Donc to ye poto katisa lemba to zo transport to suki awanzela ezate. Siko pour le moment na minute to ebite to zo katisa ndenge nini kuna pe bazo mema bato na Mukongo 1000 francs na 500 francs. Na minute to katisa ndenge nini. To leka vraiment na katisa mai na likolo ya ba milangi oyo ya salité. Donc corona pe ezaka awa bazo ba ke corona eza na Chine. Awa pe na Kinshasa yango eza we vandeli biswa. Babong c'est la biso na nzela oyo la police ba tie awa ezo senga mbongo poto 4 to bima lemba to zo transport na GD. Siko na minute to za na mbongo kaka 1000 francs ya kofuta ti liberté. To ko sala ndenge ni na minute oyo. Vraiment mo konja mboka Félix Antoine Kisekedi abong c'est la biso esika oyo. E umeli. Merci maman. Bonjour papa. Bonjour maman. Sangoni to moni précisément la pont au bazo déplorer bazar ole. Menga bwena regretter siko nga vana na ngaba na olinga na katsa ngambo pona zwa transport na kineti masina bana komi siko o makamninga na omona hein balcha bache ba soda a commerce ye chef de l'état afuta ba soda te po ba soda siko ba komosa neti commerce na bango ba 200 fois po ba baleka la nzela ya l'état eza siko nini mboko makamto omona na mboko. Merci maman na suki ka na poto comme na bakanda misusu ato bolo bakminité. Merci papa.
Bonjour maman nanga. Sangoni. Sangote maman nangai. Problème ezali ko se passer to monia précisément la commune Lemba des communes et Kabwa ici ko Kabwa na pont mais pongo bande buka na tisiko to ont constaté que ba travaux ça la maraté dans Rose a vu nos par rapport. Mais ce qui détournement est par-ci par-là, est-ce que c'est quoi ça misala? Misala les autres ma parce que détournement et l'équipe makasi mingi. Mbongo ba pesi ba détourner. Alors so misala ko ça mandenge et sengi mokonza mboka avant dans le gouvernement abanda ko justifier bango ndenga za ko justifier parce que ceux qui mbongo za détournement donc ceux mbongo za na ba détournement en tout cas to kozaka na ba vie oyo. Sengi mbongo na kisezala poto abimisi mbongo eza détournement te po esala ka misala ya pont donc toza be pona bande mbongo zo kenona ba caisse o azi autant alors jusqu'à quand misala ba pont ko salama to condamner présidente aza ba compagnon o bazolia mbongo mi. Merci maman. Merci cher internaute bozaro yo kamela o ba population o azali nzinga précisément la commune Lemba ne bazaro déplorer bazali kolela musala ezo sala mate pont o bande sile ko buka na pont e kabolinga bana Lemba donc bazaro souffrir bazali kolela donc chef de l'état vraiment il faut atala likambo atala pe makambo o ezali ya pa atala ya baso de mouton te face s'occuper pe na makambo ezali ko se passer à précisément la commune Lemba na Ngaba pont ici ko kabola Lemba na Ngaba parce que bazali kolela état la bango ezabete ezali kolela corona mais tozali komona ba déchets zali mingi ba plastique ba salité corona o pe zali corona donc chef de l'état si la ko sala vraiment asi la ko kanisela ba o bazali ko vanda awa na commune ya Lemba na Ngaba asi la ko talela bango pena kana bango parce que c'est vraiment difficile pour la entrée kuna ba tie ba soda avant ko katisa pour faire pesa mbongo donc baza ko nyo comment aller retour au monde il faut dépenser son argent sali autant de tout autant de mbongo donc chef de l'état vraiment asi la ko tala likambo o ayo kamela population et kozala vraiment malamu makasi bino moko botala ba image ndenge mandoko bazali koleka na ba mai o nyonso zali corona tozali précisément vraiment la Lemba na Ngaba le deux communes ici ko kabola na pont mais pongo bane bukana bazali ko kipe bango te donc ezali vraiment pasi bino moko botala ba image bazali ko mona ndenge bazali ko katisa na pasi. C'est pas bonjour maman. Sangote. Tomonio précisément à la pause nyo katisa donc torozo avi na yo to torozo maloba na par rapport ya pont o ba osala biso ba fallait ba fongola nzela biso to kaitra me ba soda ba komo senga biso mbonde li ko lobani ba si sanzela po biso to kaitra to za moya ko faciliter ko kenenzela to ke siko boy to ke ne wat na vie o na station to za na eza malamu te ba luka mo ba si sa biso nzela po to so ndeni o traverser siko boy ba zi ba kangi nzela ba leka na te est-ce que eza malamu o senga mbongo et comme makamba mbongo eza bien te makamba bo bakonza mboka batela biso eza malamu te boye penza eza bien te. Merci maman. Bilomo bozaro yo kamela ba public ne bazali kolela bazali ko se plaindre par rapport ya pont oyo et puis par rapport ya mbongo bazali ko senga donc eza vraiment pas si ezo sala vraiment pas si tika été ba kondi ya l'état ba image oyo interpeller ba o bazali na niveau likolo pour été esunga ba population bazali pembeni parce que tozali précisément na ville ezali na ngote na mboka tala ndenge ba ndeko bazali koleka na mikongo nyonso ezali ba corona ba mai ya salité ba mai ya cho ba mai ya toilette donc nyonso oyo vraiment ezali corona to ezali donc tika été ba image o interpellé ba chef de l'état. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman. Sangoni. Kaka passe tala Congo ndenge toza. Député Charles Mbutamuta tiaki pont bien mais tala ndenge ba écarter ngo tala ndenge bazo mema biso ba mama o boy. Bazo mema yo likolo ya mo Congo. Ce n'est pas bongo soki na yo na yebo ko ina kata mai. Tala bat ndenge bat. Corona tala. Merci maman. Corona toko bangango ailleurs mais toko zwango. Merci maman. Bino mo bozo constater ba vie na ba propos ya bazali koleka awa nzinga batu bazali ko vanda pene awa bino mo boza ko mona ba image ezali vraiment pasi. Batu bazali ko mema bola mi Congo de l'autre côté basoda bazali ko senga mbongo avoir ko katisa et puis pongo kuteza bonte mo bazali ke zakara ba cho oyo oya mai leka entre Ngaba na Lemba ne batu mo leka likolo nango mais avant ya ko leka likolo ba mo sengela mbongo donc bino mo bomona ka ba image ndenge ezako tal ezako leka son bonjour maman. Bonjour. Bonne santé.
santé toza bien par rapport ya mboka toza na biso ka bongo bongo kaka. Par rapport ya pont tout monde ozali koleka ba meme na Mukongo donc tokoza vino par rapport. Vraiment tozonyo kama mingi il faut batie la biso pont soki pont ezate pasi tala kutu na ucho le kaka na makolo. Toleka na makolo pasi babongisela biso nzela ya nzela eza malamu te ta tozokatisa babai na makolo bakotia libaya balongoli donc tokotaka na bamai ya sali te tokatisaka nzela eza malamu te babongisela biso nzela totambola na kimia eloko tosengi nde yango wana. Bonjour chers internautes, ndenge bosili komona kolela ya population bazali précisément na lemba na ngaba basili kolela pona chef de l'état sila rotali la bon likambo oyo ya pont oyo bilomo boyoki kolela. J'espère que kolela ya public ya ngaba na lembe ko komela bi et ko interpeller pe ko komela ba oyo bazali likolo. Donc bon continuer ko s'abonner massivement la chaîne biso ya Tindika télévision boko zala jamais déci boko zwaka toujours d'information d'actualité oyo ezali réel. Donc bon zala toujours ana branché tout le monde à la prochaine numéro. Ciao.